Boboto, bondeko, boto na bino banso. Lelo. Lelo awa ntango toyokaka maloba na ye, Yesu Kristo azali okati na biso. Matangi oyo totangaka ezali maloba na ye. Il est roi, roi bayokaka maloba na ye. Yango wana totangaka liloba na ye, toyokaka liloba na ye, tokangaka, tobombaka liloba na ye mpe tosalelaka liloba na ye mpo ezali. Koyoka eleki malamu. Nayambi Yesu Kristo. Yango wana Nganga Nzambe mpe akoleka wana mpo aleisa lisusu, ateya lisusu. Kolendisa. Oui. Nayambi ezali koyoka na ye. Yango nde moto ebandeli ya losambo, koyoka. Koyoka. Moto azali na matoi bakoyoka. Ton béni Congo. Cet extrait de notre hymne national rappelle de manière permanente que le Congo est un don béni de Dieu. Notre pays est un don béni, non seulement par ses forêts, ses eaux, ses savanes, son sous-sol, mais aussi par ses enfants, les Congolaises et les Congolais. Parmi eux, certains ont excellé dans leur domaine. Nous avons de grands Congolais dans tous les domaines, scientifiques, économiques, théologiques, philosophiques, sportifs et même artistiques. Aujourd'hui, nous sommes là pour Lutumba Simaro, qui est un don des dieux pour nous et qui a pris conscience du don que le Seigneur l'a gratifié. Bana ba Nzambe, boboto, bondeko, bondeko, esengo. Lutumba Simaro Masiya, mobeti monene ya lindanda, alanga nzembo atiki biso. Moko ya bana ba Congo baye bapesi lokumu na mboka. Azwi mabongi ebele, mabongi mana manso azwi yango epai ya Nzambe mpe asaleli mango malamu mpenza. Ata Nzambe apesi ye mongongo ya koyemba te, kasi apesi ye mayele mpe bwania ya kokoma banzembo mpe ya kopesa baninga ba ye bayembi nzembo na ntina te bango mpe bayemba. Ayembisi balanga nzembo ebele mpe azali mpo ya bango ndakisa ya kolanda. Na banzembo na ye to na bapalaki na ye oyo ye abimisaki, tokoki kokanga makambo matano. Ya liboso, na banzembo ya Simaro asangisaki mpe azali kosangisa bato. Ya mibale, Lutumba ateyaki mpe azali kokoba koteya tee lelo oyo. Ya misato, le poète abongolaki makanisi mpe azalaki azali kokoba kobongola makanisi ya bato ebele. Ya minei, Lutumba apesaki esengo mpe azali kokoba kopesa esengo tee lelo oyo. Ya mitano, Simaro Masiya abinisaki mpe azali kokoba kobinisa tee lelo oyo. Bongo mabina mazali na nkombo na yango, yango nde nini? Rumba. Masuwa ekonana loseba. Ebeti. Masuwa ebungi na kati ya. Londende. Masuwa yango nde Simaro yo, loseba nde liwa ebeti. Masuwa ebungi na londende, yo nde Simaro. Tokomona yo lisusu te, kasi ozali kokoba mobembo na yo na ebale ya Congo, ngambo Kinshasa, Lipopo, Kini Malebo, ngambo mosusu Brazzaville. Na libongo otikeli biso foto, kasi biso toboyi kozwa foto na yo, tolingi nde totikala na ba nzembo na yo, na ba palaki kitoko oyo otikaki. Olobaki masuwa ekokufaka, biso banso tofandi na libongo na mabele mpo na affaire Kitikwala, mpo verre casse ezali faute ya commerçant. Tosololi makambo ya Boule, Pablo, Tolobeli Maya na Jerome tee minuit eleki lezi, yango wana tokanisi Aminata na Seydou na Ofela na Kadima pe mpo te tolonga trahison, tolonga pe coeur artificiel. Toboyi koyebisa bato makambo mabe, tolingi mpe te te bato bayebisa biso melesi bapesa na mbwa. Toyei na nzoto na yo awa o ndako ya Nzambe mpo te nzoto na yo ezwa eau benite. Banzembo na ye Oyo yo otikeli biso ezali banzembo kitoko mpe ezali koteya. Soki moto ayoki yango, akolinga lisusu koyoka yango. Akoloba, bato bakoloba, Bis! Elingi koloba, Tya yango. Banzembo oyo yo otiki ezali lokola banzembo ya lelo te, soki batie yango bato nyonso kata yango, kata yango, kata yango. Ya yo tolingaka kaka baloba nini? Bis. Tobosani te maloba kitoko otikela biso. Mondele asala manduki ya koboma bato, kasi binso bikongenge Sambelaka na tango ya ya tango ya pokwa liboso ya sambelaka nani? Sambela liboso ya kobenda ata sambelaka nani? Lutumba Simaro ayebaki, ateyaki mpe nzela ya kosambela. Yango wana biso mpe tosangani awa, toye kobonzela ye epai ya Nzambe. Mingi mpenza toye koyebisa Nzambe matondi. Matondi mpo apesi biso Simaro, matondi mpe akamati Simaro kaka nkombo ya Nzambe ezwa lokumu. Ye azalaki mondimi mpenza. Abombaki koyamba na ye te. Azalaki koloba yango polele. Azalaki kokende misa na paroisse na ye Notre Dame du Congo ya Lingwala. Soki okoti na ndako na ye, kuruze ezali, ekeko ya Mama Maria ezali, chapelet mpe ezali. Mpe alandaki nzela ya bilanda-landa te, mpo ye moko ayembaki yango, Binso bikongenge pauni te. Lelo oyo biloko ya ndenge na ndenge ekomi kobotama, kasi ye alandaki yango te. Toli monene Simaro Masiya atikeli biso. Azalaki musicien, kasi azalaki mokristu musicien. Mpo te ba musiciens mosusu mpe balanda toli na ye. Ba musiciens mosusu mpe bakendeke ndako ya Nzambe, bamikitisaka mpe liboso ya Nzambe, mpo te Nzambe oyo ye apesaka ewumelaka mpe ezalaka ya kitoko. Na ngambo mosusu oyo epai bakendeke kozwa ewumelaka te, ezala nango mpe ya kitoko te. Awa tozali na eleko ya Pasika. Tika Yezu Kristu oyo asekwi mpe alongi liwa ayamba Papa Lutumba, apesa ye esika ye moko aponeli ye. Wana ezali boyambi oyo esangisi biso awa. Wana ezali elikya oyo esangisi biso awa. Wana mpe ezali bolingo oyo esangisi biso awa. Oyo azali na matoyi ya koyoka, ayoka.